Ingeta, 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 boko to boko to boko to boko to boko to boko to bandeko na ngai, bokota bakota kakaka kokota se kokota bakota kakokota ya kokota bandeko na nga kaka ndenge biso nyonso toyebi na ndenge moko ya somo na ndenge moko ya kosakana te na ndenge moko ya sukai na penza pas possible. Grande ma joie de vous retrouver encore cet après-midi sur notre chaîne toujours et encore Étoile Lune Inès TV. Salut, salut, chers Bouchou, salut, chers abonnés, salut, chers connaissances, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bien, super bien, par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, yalelo toye lisusu bandeko nanga ka ndenge toye pisarabino soki ya koloba ezali toko ya koloba soki ya koloba ezali te moyen to ya koloba ezate pe ekotikala ko za te. Bandeko nanga lelo oyo tomemeli bino des sujets bandeko nanga toza na sujet moko ya mama Olive Lembe Kabila ke pasa lisusu na mama Olive Lembe Kabila après liwa ya Pape François bandeko nanga ezali kambo. De l'autre côté toye lisusu na dossier ya Joseph Kabila Kabange, arrivé à Joseph Kabila Kabange na Swaziland bandeko nanga ke pasa ba dossier ezali makambo ya somo ezali lelo oyo le 25 avril 2025 toujours et encore. Avant to ya kokota na mozindo ya masolo na biso ya lelo, avant to ya kokota na mozindo ya makamu na biso ya lelo la famille, eko zala malamu to ya nanu ko sensibiliser bandeko na biso nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez et kosala biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bambote nanga na yemoko linda bukulu ya balinda. Bambote na Madame Gracia Mpoi. Na pesi bambote na Mama Lisi mpitu ya balisi. Bambote nanga na mama chérie. Mama d'amour. Mama Eugénie Zemanga. Na pesi bambote kanenge ezalaka na yemoko la parisienne ya tongo. Madame Judith Diampo Visa na ndenge moko ya kitoko pe na ndenge moko ya malamu. Bambote nanga na famille NM wana na pesi. Bambote na Franesse NM, Franciel NM et pourquoi pas Amos Kazadi na ndenge moko ya kitoko na ndenge moko ya malamu na ndenge moko ya gupenza mingi makasi. Bandeko nanga dossier sur dossier, affaire sur affaire, makambo ya mama Olive bandeko nangai. Année ya sika, solo ya sika, agrandissement des troisième jambe, kimobali esalakate, pe ezamukie, mama azo sepelate na mbetu, na gavke, elamuki, feti ezongi, ba mama ona ba problème ya mabota, myome, fibro, trompe, kiss, règle abondante, ménopause, ata okomi na 65 ans, mama okobota mwana, yoka bien, dépression, maladie mentale, autisme, ata mwana alobaka te, mokulu makasi, tope alalaka te, tozali na solution, na gavke, bona loposo, totikali simate, vergete, babengi nduta, bouton, tache, 5 jours ya bamba, oteli lokola lilala, teint uniforme, tozali na gamme complète, ya kopakola, ya injection, ya comprimé, ya suppositoire, esengo ezali, mama, olingi ovimbisa, tolo pesima, sans opération, benga biso na lombango, papa, mama,
mama yo oyo otungisama mingi na maladi ya hémorroïde interne to pe externe yoka na 2 jours ya pamba omoni changement ya solo ebongo mpona bokono ya diabète AVC tension to pe obésité Gavker Golo solution perte de poids naturellement okokota salle de sport teo na kisi ya comprimé pe injection na Gavker ozongi mobimba baproduit na biso ezali 100% naturel et salemi na baplan na industrie ya Allemagne pe Angleterre na Gavker okosepela. La santé n'a pas de prix, la famille, la santé n'a pas de prix. Quand nenge toyeb sarabino, bate la santé na yo, soki okobate la santé na yo te, mutu moko te akotikala ko bate la santé na yo te. Yango eza toujours malamu en tant que mutu, omoni ke na nzoto na yo ozomi yo kabien te, benga Gavker na lombangu, aya kosunga yo na ndenge pe na système moko ya kitoko. Gavker azawana azosunga kabandeko na biso nyonso oyo bazana makambo ya oyo etali makambo ya santé bandeko nanga na ndenge moko ya kitoko pe na ndenge moko ya malamu penza mingi makasi. Ba joyeux anniversaire na bandeko na biso nyonso oyo bazo célébrer ba anniversaire na bango mukolo ya lelo. Ka ndenge toyebisaka bino ko célébrer anniversaire ezalaka toujours du pamboli. Tant de personnes baza lisusu na biso te, mais soki yo de ton côté Nzambe azobomba, Nzambe azobatela, Nzambe azana yo ekozala toujours malamu koyebaka ndenge nini ya kokumisaka Nzambe ya kotombolaka pe Nzambe na système moko ya kitoko. Yango Étoile Nines TV na équipe mobimba toye penza ko souhaiter ba joyeux anniversaire na bandeko na biso nyonso oyo bazo célébrer ba anniversaire na bango. Nos sincères condoléances na ba o nyonso baza na matanga kande tolobaka tango matanga yaka eyebisaka mutu te ke no lelo nazoyepa na bino lobi kuna nazokende epai ya bakingande matanga yaka na système nango na cadre nango yango bandeko nanga Étoile Nines TV na équipe mobimba toye penza ko présenter ba sincères condoléances na ba famille nyonso oyo bazana matanga na ba famille nyonso oyo bazolela bandeko nanga. Voilà. Lelo toyeli bino mama Olive Lembe toza lisusu na dossier ya Joseph Kabila Kabange kaka ndenge zalaka Kabila Kabange na Swaziland bandeko nanga kepasa. Avana kota na dossier ya Joseph Kabila Kabange ekozala nanu malamu natiela bino nanu dossier mama na biso Olive Lembe Kabila tolandango na bukebi nyonso et après tokozonga tokokutana lisusu pona ko continuer analyse na biso tolanda et on se retrouve juste après. Sans doute, la foi en Jésus-Christ comme seul Seigneur et Sauveur de sa vie est-elle la boussole de Marie-Olive Lembe Kabila, disposée à la mettre au profit de sa nation en vue de préserver cette terre bénie des dieux. À coup sûr, la République démocratique du Congo a besoin de la protection divine pour s'assurer une marche tranquille vers le progrès. C'est dans cette logique qu'il faudra certes replacer le voyage qu'elle effectuera à Rome pour se ressourcer auprès du souverain pontife de Rome, le pape François. À la tête d'une forte délégation, la première dame de la RDC sur la place Saint-Pierre de Rome est l'invité spécial du pape François à l'audience publique de chaque mercredi. À côté de sa mère Léonie Kassembe et de l'ambassadeur Théodore Mugalou, chef de la maison civile du chef de l'État, Marie-Olive Lembe Kabila assiste à la catéchèse du pape François qui, sur son trône, reçoit à la fin de l'enseignement les salutations des cardinaux. Contre toute attente protocolaire, Marie-Olive Lembe Kabila se voit honorée par l'évêque de Rome qui, ayant quitté son siège papal, marche vers elle en signe de respect pour la femme. Pendant une bonne vingtaine de minutes, le père accorde une oreille attentive à sa fille.
L'entretien est visiblement familial et détendu pour se terminer par un geste rarissime dans les us et coutumes papales. Des accolades entre le père et sa fille, qui non seulement est chrétienne catholique, mais aussi mère de la nation congolaise. À travers la première dame, le pape François a serré dans ses bras toute la nation congolaise. Olive, femme de prière et de conviction, porte haut la voix de douleur de la RDC, son peuple, qui a tant besoin de la couverture des prières du pape François. J'ai apporté un message venant de notre peuple, du président de la République. En communiant comme ça avec le pape, il y a une lueur d'espoir. Parce que combien voudraient le rencontrer et avoir surtout cette faveur de pouvoir l'embrasser. Pour moi, représentant aussi tous les autres chrétiens catholiques, nous l'avons fait ensemble. Mission terminée. Marie-Olive Lembe Kabila regagne le pays. À l'aéroport international de Njili, une surprise agréable l'attend. À la sortie du salon d'honneur de l'aéroport, l'époux du chef de l'État va se plonger dans un bain de foule de cette population qui, ayant suivi pas à pas son séjour au Vatican, a voulu être la première à savourer les succès de cette mission. Voilà, de retour, nabandi ebele abatu, toti kolanda, toti koyoka bandi konanga. Awa ezalaki ba visite ya Mama Olive oyo abandaki kosala epai ya Pape François oyo auti kotika biso, auti kokufa. Tant de personnes bazomituna, est-ce que Mama Olive azo ya tata ya kolela to eza ndenge nini bande konanga, surtout na minute oyo na moment oyo c'est un peu difficile ya komona Mama Olive mingi ndenge to bando mona ekala. Pourquoi je dis ça? Parce que ebele abatu déjà boyo kabarimer oyo ezotambola sur les réseaux sociaux plutôt ya makambo oyo kena bakangaki minduki na kingakati, bakangaki bateni ya basoda ya ba M23 na kingakati, ba makambo ezalaki mwa ebele yango bandeko na nga na minute oyo ka ndenge boyebi de leur côté pe bakolinga babate la réputation na bango, de leur côté pe bakolinga bami pesa na public penza makasi te eza mwa bongo. Mais kolela, je m'excuse, ngana lobaka kolela ezalaka te ke non, il faut kaka batu ba mona o se filmer o vanda batu nyonso ba yoka ke non, mama kingandi yango wana zolela, papa kingandi yango wana zolela te. Kolela okoti kolela ta na sese ya motema. Mutu na mutu azalaka na ndenge kolela, ya de ces personnes, il faut aganga pour que batu ba sentir que mutu kingandi azolela. Il y a aussi d'autres personnes ceux qui azolela a préféré na ya vanda kimia maya miso nde ezotangaka, batu mosusu ezalaka nde azoyemba, na koyemba oyo azoyemba nde kolela na ye. Mutu na mutu azalaka na ndenge na ya kolela, mutu na mutu azalaka vraiment na façon na ye ya kolela. Eza mwa bongo. Mais na Mama Olive toyebi biso nyonso aza mama ni mama, aza mama waro. En tout cas, c'est tout à fait normal alela penza, voire même kosala voyage ndenge bakukunda papango yepe akolinga vraiment azala alandela kaka ndenge ezalaka na ndenge moko pe na système moko ya kitoko penza mingi makasi. Yango ka mwa commentaire na lingaki natia awa siko na lingi natiela bino mwa video ya président ya mboka na biso, non président te, ex-président Joseph Kabila Kabanye, autrement dit China Rambo, ba mususu ba benga ka China Rambo,
Bambutu mbutu ezalaki ebele o Joseph Kabila Kabange azana Goma, Joseph Kabila Kabange akotaki na nzela ya Rwanda, Joseph Kabila Kabange boye Joseph Kabila Kabange emataki ekitaki na bandi ba o balandaka nga nayaki kosala awa émission nayaki kotuna est-ce que vous avez de preuves que Joseph Kabila Kabange est à Goma? Bozana ba preuve. Nabandi ebela batu voir même dans des commentaires baloba nanga mama olobi penza kitoko. Biso ba congolais eloko ezobomaka biso ezake toyokaka ebele. Mais tolinga kosala recherche ndete. Koyoka kaka oyo toyokati ke Joseph Kabila Kabange azana Goma directement ezalaki makambo ke non, il faut ba saisir biloko na ye nyonso. Il faut ba poursuivre ye akende ko samba. Tomona ki mbutu na côté ya ba PPRD. Bandeko. Sikoyo ka le même Joseph Kabila Kabange na Goma, lelo oyo Joseph Kabila Kabange lisusu na Swaziland atie ko fêter na président ya Swaziland 57 ans d'anniversaire. 57 ans d'âge. Hein? La famille. Boye bisanga nanu. Et comme sikoyo nini. Joseph azawapi. Eza somo. Eza penza sukai na badeko na ngai. Nazo tiela bino nanu ba image ya Joseph Kabila Kabange ndenge aje ko célébrer anniversaire hein, ya président ya Swaziland. Bolandango ndenge bayambaki honneur o bapesaki Joseph Kabila Kabange. Bandeko nanga makambo ezali. Tolandango nanu et on se retrouve juste après. Ladies and gentlemen, we're witnessing the arrival of the former president of the Democratic Republic of Congo, President Joseph Kabila. Nebengos lenhle sesibonile ke lapha ukuthi kungena former president we Republic of the DRC, former president Joseph Kabila naye udile la kulomsebenzi njengoba sibona nje Nebengos lenhle yazobavusela naye lapha former president Jacob Zuma. Masatlamana sibeke isimbimbi semaflake emoyeni kuhlabela sayelise kanye nependi. Nangabe uphethe iflake isicela kubona iflake imbimba khona emoyeni. Njengendlela khayalisa masatlamanhle. Let us continue to show our appreciation and celebration with the waving flags. Voilà, de retour bandeko nanga na bandi ebele ya batu toti komona bien que vidéo ezalaki nango na anglais mais quand même ba image bino nyonso boyebi bomoni ndenge bayambi Joseph Kabila Kabange avec honneur. Ndenge bayambi Joseph Kabila kuna eza somo bandeko nangai. Ka ndenge na utaki kotuna bino awa na lubaki kaka biso awa toyaki tolobi Joseph Kabila Kabange ye wana na Goma. Shikoyo kaka lelo oyo alongwe Goma. Akomi kaka lelo o na Swaziland. Hein? Chers compatriotes, chers Congolais. Bolanda. Boyoka makambo oyo ndenge zokendaka. Yango moni nga nasalaka toujours analyse na makambo oyo ezoleka na makambo oyo ya Joseph Kabila Kabange. Na makambo oyo keno Félix Antoine Tshisekedi eza makambo moko tango to salaka banalise na biso na ba sentiment te mais to salaka banalise selon musala ndenge esengi biso. Je sais qu'il y a tant de personnes to salaka banalise pourquoi parce que na impressionné ba mona keno mutu kinganda mona keno na kumisaka ye na tombola kaye. Comme ça, bakolukanga, moi quelque chose kozanga te. Mais ce que osala musala pona bongo,
un jour okoya ko se retrouver okomi kokima. Pourquoi? Parce que ozo sala musala pona ko impressionner, mais plutôt sala musala oyo sengeli ke o sala. S'il y a des analyses à faire, sala ba analyse oyo sengeli. Sala ba analyse oyo kozala bien. Ngana lobaka toujours nenge toza boye, toza na pays moko oyo tobengaka démocratie. Tango tobengaka la démocratie toyebi ke mutu aza libre ya kokende kopona président oyo nyonso asali nini alingi. Eloko ngati lelo na lobaka pona Corneille Nangaa ezalaka kaka ke oza na besoin ya koloba ke non un jour yo pe ozala président ya mboka ya Congo ekozala malamu zela mandat ya actuel président son excellence Félix Antoine Tshisekedi mandat na ye esila. Tango mandat na ye kosila wana yo pe okotisi tango tokokoma na ta ya ba vote ba élection ale okotisi pe kombo na yo soki okozala chance batu bako voter yo, gloire au Seigneur, batu ba voter yo. Mais soki chance kozala te batu bako voter yo te, komi tungisa pe te kolela pe te ke no batu bazo voter nga te. Eza bongo. Na makambo nyonso ezokota na kote ya Joseph Kabila Kabange. Oh, Joseph Kabila Kabange yende komanda ya ba M23. Joseph Kabila Kabange yende. Joseph Kabila Kabange aza Rwandais. Est-ce que vous avez des preuves? Ya makambo o bolobaka. Boza penza na ba preuve ya makambo kolobaki non. Oui, c'est vrai, Joseph Kabila Kabange azalaka Rwandais. Hein? Biso ba Congolais, en tout cas nga na lobaka toujours. Congolais président nyonso kovanda na kiti ya bokonzi. Pona Congolais président wana azalaka mabe. Président wana soit ayebaka musala te, soit président wana aza mayele te, soit président wana aza Congolais te. Wana ezalaka, je m'excuse. Makambo ya biso ba Congolais eza pe makambo oyo ezobomisaka biso. Au lieu tozala concentré, tozala focalisé. Ya koloba ke non Congo na biso ekende liboso, mais biso ba Congolais tolingaka ba futilité, makambo oyo eza na sens te, makambo oyo ekosunga biso na eloko moko te, yango nde biso ba Congolais tolingaka kolata. Tolingaka kotia na motu, tolingaka penza kotia na motema. Wana penza eza ba biso ba Congolais. Congolais la muka longwa na ba distraction oyo ezangi mutu na makolo. Congolais la muka longwa na ba makambo oyo keno na yokaki balobaki. Makambo wana ya na yokaki balobaki nde makambo oyo ezobomaka tant de personnes lelo. Mais tandis que soki oza mutu keno ndenge ezalaka ozolandela balobi nini namoni nini ekozalaka malamu. Malamu penza mingi. Malamu penza ya kosakana te. Ezo sala pasi. Pasi penza ya makasi bandeko nanga. En tout cas na osenga na chers compatriotes, chers Congolais, to la muka, to servir Congo na biso na ndenge moko bien. Sala musala na yo na ndenge moko bien. Soki nzambe aye alobaki ke ako mona yo na nzela peut-être ya ba analyse na yo, gloire au Seigneur. Soki pe nzambe akomona yo te ata soki oye awa na ba réseaux sociaux pona kopakola batu mafuta okotikala kokutana na mutu munene te pe okosalaka makambo malonga te eza bongo bablo mosusu il faut tolobaka, il faut vraiment tolobaka. Donc na minute oyo Joseph Kabila Kabange direction Swaziland nde place azali kuna nde ake ko célébrer anniversaire bandeko nanga kandenge ezalaka. Ake ko célébrer azana libre ya kotambola, azana libre ya kokende bisika nyonso oyo ye amoni keno lelo na kokende kuna, lobi kuna na zokotela kuna, lobi kuna na kosala boye, lobi kuna ekozala boye, lobi kuna ekomata, lobi kuna ekokita. Azokende na ye ba voyage na ye ya kilikili ba mbongo na ye azana ngo. Mutu akopekisa voyage na ye azate mukutu pe ya koboyela ye voyage azate. Donc azokende na ndenge ye moko amoni keno il faut na voyager, il faut na kende, il faut na sala boye, il faut na mata, il faut na zonga, il faut na kita. Donc aosala ba makambo na ye na ndenge na ye. Eza mwa bongo wana eza vie ya Joseph Kabila Kabange, eza penza vie na biso te pe tokoya kotia pointer sur ba voyage ya Joseph Kabila Kabange, sur vie na ye tokotikala kotia pointer. Eza bongo aza libre ya kosala ba voyage ndenge alingi, eza ba mbongo na ye kaka ndenge nautaki kolobaka, ndenge nautaki kobetela bino masolo awa.
eza bongo. Joseph Kabila Kabange à Swaziland, lelo vendredi, lelo le 25, ake ko célébrer anniversaire ya président ya Swaziland bande konanga na ndenge moko ya somo na ndenge moko ya kokama. Voilà. Quand ndenge boyebi chaîne na biso eza chaîne moko ya bana nzambe, chaîne moko ya ba conseil, chaîne moko toyaka kosala ba analyse, chaîne moko toyaka kobetila masolo bande konanga lelo oyo na ye ko profiter pona koya kopesa moi quelques conseils quand toyebi biso nyonso tant de personnes bazo bala lelo, tant de personnes pe bazo divorcer lelo. Babalani lobi kuna bakomi kosenga divorce. Pourquoi? Parce que tango tobala naka, il y a de ces personnes au bazouaka conseil à famille, il y a aussi d'autres personnes oyo batiaka conseil en considération te. Yango nga penza nazalaka contre makambo ya divorce, mais nalingaka toujours koya kosunga bandeko na biso oyo baza na posa ya conseil, baza na besoin to sunga bango, surtout na ba plan pe na ba côté nyonso. Voilà. Conseil nanga ya lelo nazopesa conseil epa ya mibali nalobeli ba mama mingi ya turo yo ya lelo penza na ye kopesa moi conseil nanga epa ya mibali. S'il vous plaît mibali tango bobalaka basi ezalaka ba famille na bino nde ebalelaka bino basi te, mais bobalaka basi parce que bino moko bolingaka basi na bino. Soki mobali yo mobali lelo oyo ndimi ke non il faut na bimisa mbongo ya mutoki nanga, il faut na zwa mbongo oyo na nyokola na inyokola nga na bala mwasi, c'est parce que bozalaka na bolingo. Alors tango bozo balaka basi bobalaka pona bandeko na bino te, boye baka ndenge nini na ko défendre ka basi na bino na ba famille na bino. Ezo sala pasi lelo oyo komona mwasi abalani na mobali, mais famille ya mobali ekomi ofinga ka mwana batu na ndenge moko somo. Ezala mwasi wana aboti, ezala mwasi wana aboti te. Omona kaka ba belle famille ezalaka toujours makambo mindondo na basemeki na bango. Et la plupart de cas batu oyo bazalaka la base ya makelele oyo ekotaka entre ba belle famille na ba belle fille ezalaka mibali. Mibali ebele bazalaka toujours et encore à la base. Pourquoi? Parce que moi likambo muke baswani na mwasi moi incompréhension muke na ndako bala moko asi apesi rapport epa na bango. Famille mobimba eyebi ke non mwasi ya ndeko na biso ya mobali azalaka mutu makasi, mwasi wana azalaka salite, mwasi wana azalaka bongo ata kutu ba makambo ya koloba ke non mwasi nanga aza na famille na ye, mwasi nanga aza na ba camarades, mwasi nanga toza na ba parrain na pesa ba rapport wana ata na ba parrain, mais komona mobali soki ka ake ko visiter pa na bango, je m'excuse batu na ye kaka mwasi boni mwasi na yo wana salite matakita wana amataki akitaki wana akendaki azongaki sikotango zoloba kabiloko wana nyonso tiaka yango na mutu ke non ndenge na zoloba o nyonso ndenge na zobimisa o nyonso na kokende, mais oyo nazotika na mutu ya bandeko nanga eza pasi pe mawa parce que un jour bango pe wakolamuka bakoya kotelema bakomi pe kolobela mwasi na yo ke non mwasi na yo aza mabe. Sikoyo yo de ton côté oloba nini? Yango lelo oyo bokomi kokotisa mbutu ya makasi entre basi na bino na ba famille na bino. Yango mobali yeba ndenge nini na ko défendre mwasi na yo, makambo ndaku na bino etali bino moko yo na mwasi na yo. Eza makambo oyo etali famille te, eza makambo oyo etali bandeko na yo te. Mwasi na yo azala mabe, mwasi na yo azala malamu, eza makambo oyo etali yo moko na mwasi na yo et puis c'est fini. Esalaka pasi yo mobali ozokende ofundaka mwasi na yo epai na bino, en tout cas ezalaka bien te. Biloko wana nga na encourageaka te, na décourageaka toujours. Yango bomona ba basi mosusu na ba belle famille basololaka na bango te, balobanaka na bango te. Pourquoi? Parce que alobaki mwasi nanga salaki boye, sikoyo basemeki na bango pe ndenge bazalaka olie bo comprenaka na bino ke makambo libala makambo ezalaka ebele bango pe bakomi kofinga ka mwasi ya ndeko na bango ya mobali. Ezalaka pasi pe mawa. La famille ba papa en tout cas côté wana boye bandenge nini ya ko défendre ka basi na bino ekozala malamu. Voilà, tokomi na suka ya moi partage na biso, permettez-moi bye bye.